Mbemba zanega mutu moto moni ayeka na ya biso bangarete. Mbemba zelote. Ayebi yango tina oloba na eke nga na yeba Mbemba mwana héritier. La communauté internationale, là où les Mbemba et les Falou ont intoxiqué, bazalaki na son de cloche moussus. Il doit privilégier. Ezala ndemo mama ayambi bato ali kelemba na ndako. C'est une lettre morte. C'est vraiment une lettre morte qui n'a pas de sens. Une lettre avec beaucoup d'erreurs. Oh, bako benga des erreurs patriotiques. Pas une fois vendre dans Ndengwan. À Salaté pendant 5 ans. Bonjour et bienvenue dans votre émission préférée sur cleboa.com. En tout cas, vous comprenez que nous sommes à base. Nous sommes à base de l'émission de Fils Mukoko. Nous sommes à l'émission de Fils Mukoko. Comment est-ce que vous allez pour la conversion, ma réponse à ma question par rapport à ma question de Bisso. Merci à Delana Sotombanda. Merci à Pichumanga Boss Lady. Merci à toi. Marcus Ngangeli, merci à Berger Junior, sans oublier ce qu'on appelle Jolie Atala en chair et à Mbemba mwana héritier a dirigera Sibézaï comme président pour Bana Mobutu, moi, Fembele Baboma, Saddam Hussein, non, Mbemba politicien. Mboke dirige jamais Panabiso. Mboke Panabiso. Il faut respecter les gens qui ont vaincu. Le peuple a vaincu. Il ne peut se vivre. Fils Mukoko, tu veux un solo, en tout cas, nous allons continuer. Tout le monde est président à Zanabounia. Président Zanabounia, Zanaba presse est belé de place avec Bakendena président Kuna. Et Zanabande comme sous la presse, ils ont regretté que les lots landais en haut, ils na ba page, ils na ba radio, ils babi comment est-ce que biso ba presse ne sont déplacés Kuna tokomi Kuna président à point de presse a préféré à Yambana nous ba mindele olé à biso. Donc ils ont regretté non pourquoi ça lui. Bon, les poèmes, mais ça, vous savez, c'est quoi? La communication doit être internationale. Le président, c'est un nationaliste. Il a privilégié Mindele à éviter anglais. En anglais, je ne crois pas. La communauté internationale, là où les Mbemba et les Falou ont intoxiqué, bazalaki na son de cloche moussus. Il doit privilégier. Ezala ndemo mama ayambi bato ali kelemba na ndako. Mais banani baliaka liboso bato ali kelemba. Eza na ngoma bete joli. Eza ba bete ta sali bongo. Koko lo bani na bandeko nyoso bazo ima bazo loba pourquoi président ça? La presse nationale de la liberté net yo bato baebi ototo banda na okala. Na koma ngoyembela onzembu mona téléphone na imba. Nzembo yango eza reto banda na yo kala jolisia nanga yaf les poèmes eza biloko na oloba na yo batu bayeba na bango ka eza makambo. Président ako sous-estimé presse nationalité Ayrton César prochainement il va tenir un point de presse avec la presse nationale. Je vais lui dire de faire ça, il va récapituler les choses. Gros mot, et encore, en tout cas, Fils Mukoko, continue sous. Parlons un peu de la lettre Otomonaki, au Bazolobake, Fayoul Atindelaki, mais c'est Fayoul Atindelaki, président de la République, pour notre travail. Et c'est Binondé. Olobaï Momo, Balobaï na Tangate. Ah! Toi, tu crois qu'un Tshisekedi docteur en droit peut nommer un troubadour? Tshisekedi docteur en droit. Aboyi Moutouana Kende Poto,
a nommé secrétaire national. Natanga menasala avantage na kotanga na ba diplôme te. Parce que tu sais que la Loba Boé, je crois bien en 1989. Même si elle est licencié 4 fois. Même si il était né. Comme s'il était né. Et pas maman naé. Azane ka zoba. Tout le monde a zoba ne ba mende ba tambo mwamba ba tutute. Baba licencié na tanga tiki. Mais na combat. Le combat amène, on doit adapter le combat. Sans je dis ça maintenant comme les secrétaires nationaux chargés de la mobilisation et du déploiement des troupes. Il m'a nommé n'est pas pour venir faire des gymnastiques intellectuelles. Au moni bateau batanga, ba développer Congo. Mais biso bateau totanga te tozui Congo. Soro boy salamokina na tanga nanga. Ba Jean-Pierre Mbemba batanga, bataka e vice-président Loni Asad. Ba Kamere batanga. Bazala ba vice-président na parlement, ba etufa e ba benga na ekuna. Ti le lo e côté na biso to komo protéger. Magamba otanga na ne cherchez pas. Natanga te, soki bomona natanga te. Mais bah non n'est pas Tshisekedi du Poani. Pour être un secrétaire national, il faut être dans un rang de ministre. Dans un secrétaire national point. Au Monique Batouamba, et elle va jaloux, elle va fitole. C'est pour encore répondre à la question par rapport à l'aide. Par rapport, il a fallu. C'est une lettre morte. C'est vraiment une lettre morte qui n'a pas de sens. Une lettre avec beaucoup d'erreurs. Oh, des erreurs patriotiques. À continuer l'opposition. Et si Mbate Makambouana Lobango, il est pas si vivant. Les partis, si les peuples, Fayoulou ba poste zébélé. Orogo Mata, chef de localité à Kanloukat. Bison de Toboya, on a obanda campagne à Rosalate. À ça 5 ans. Ça la gouvernement, Bimi ça va ministre. Tomonayo. Au meli paiement na combat. L'un ebisa on a des missions à Salara, on a fallu les opposantes. On dit Mara. Mais exemple, tout chose que non lettre on est à yete bakosi. Baba biloko on est talingate a démentir la qui sa authenticité à lettre. Fallu la zélote. Toboyang. Nde toboyang obiso toboyi. Fallu lo aero panzamboka. Batabandundu bakabona bakong na baluba. Biso don dima. Fallu fa vanda nan dengwan. Au salate pendant 5 ans. D'accord, merci beaucoup fils Mukoko Tomo qui na suka émission na biso mais et ane loko moko bat bazo loba bazo ima par rapport ya makamboleka ki lobby ça qui match za journée match à Léopard ndenge président abenga ki ba Léopard a félicité ki bango bat babi que non il faut bakata côté à téléphone pembeni à président dans sens que soko sur le logo moko ba vidéo sur qu'il a internet comment c'est mambo tout président ça la fait le cas internet abenga ba Léopard et c'est bon. Bon, c'est un président comme pas tous les présidents. Fatia Benga na Chombo, aka tapé téléphone. Qui président au besoin, n'a pas dirigé Congo na minito. Nandenge nanga tant que combattant citoyen, au azolande la makambu nyos. Président Robinga
il faut que ta téléphone. Eh, kobenga eza na problème te kobenga na son soki azobenga bato basala ba vidéo pembeni na ye bazora ba vidéo na ba postaka yango. Wana eza bato ya kabino na combattre. Omoni bato musalo il fallait basala ya ko superviser mboka. Bakongo monango selfie. Et simbati. D'accord, merci beaucoup Fils Mukoko. Comme Nasuka, mon mot de la fin par rapport à l'interview. Mot de la fin, Nangayali, Parlement de Bozo Matakarate, na cadre de maintenir moral à peuple, Babandi de ya ima parti, ima nezala, im to imposant la République, mais ima pouvoir. Ouais, karaté. D'accord, merci beaucoup. En tout cas, nous allons continuer. Quand nous avons babi area hymne national et coquille vraiment. Merci Nande Kolabiso à Sengi Libanga Metoebi Kombote na Boakio, Stéphane Mukanda. Tes papa merci na bande konyon soro baza awa tous on ba image papa tokoya après merci OK les maman te basa non occasion que des images na lo waka ilo mo kusi iso ne ba kolo masolo o banga d'accord papa la biso bien zana likambo koloba papa oko expliquer bande ko parce que to kutwa na parlement debout expliquer biso no makamboza na ngo posa koloba. Mabe d'abord maman oyo karabitakura IDPS eza se ngai wana eza kombo na ngate kombo oyo ba noma ngai a pare ya cri oyo na sa bomba mabe ba nome ngai IDPS bitakura cri oyo yango nde kimiseki Kabila oyo tozwi pouvoir siko lelo to expliquer ba pignon nyonso na ba congolais na biso ya na libanda tolobi tozali ko battre le pouvoir ya peuple congolais o tozwango biso mo toza na pouvoir biso mo toza opposer po to moni opposition moko te e bunisa président Félix Antoine Tshisekedi ezate c'est que peuple congolais toza misuga pour le pouvoir na biso totalango makasi tobatelango po mungunya abendango ata mukete po lobby peuple congolais asepela ensemble pour na social o azozela 18 ans ozaki na chômage siko 18 ans oyo pe boko sepela ensemble po pouvoir oyo timokolo yeso kozonga na IDPS nde siko akotika ngo pona peuple congolais azongisa masumu o bandeko ya IDPS bakufa ebele na kati ya kobundela 37 ans ya pouvoir oyo na liti nango yango fui ozomona parlement debout ezosala musala mikolo nyonso pona koyebisa peuple congolais oyo eza ya bino esengo oyo tozali lisusu kobatela parlement debout ezwa makasi ya koloba ke ata bangunya baye ndenge nini na kosimba pouvoir oyo na nzela bakokuta peuple congolais na IDPS ensemble pour na kotia bango kilo donc bandeko na biso bao distraire Fayulu président ayebisi ye déjà a tweeté lelo atika bavanti azwa masolo na aketika ngo na parlement ake siège po aza député batika bavanti wana bango baza na souci ya intérêt personnel ya bango moko intérêt ya